O papá Paulo é filho da mãe Chassa Mbuela Helena. É do doutor Ngimbi Barthelemy de Chile. Ela não é um filho biológico de papá Kisolokelo Daniel Charles. Como tal, ele não pode exercer uma função espiritual dentro da igreja quimbanguista. Como o seu tio materno, papá Ntumu Mabiala, declarou tão bem: poder espiritual pertence aos filhos nascidos das três mães nativas de Nkamba e não os do Baixo Rio. As mães de Nkamba, não aquelas da promessa, a saber, mãe Salulu Nkanda Paulino, mãe Vete Luemba Bibi e mãe Wasisulwa Kisika Mari. Como na história bíblica, Abraão leva filho com 3 mulheres, mãe Sara, Gênesis capítulo 7, versículo 15 a 19. Gênesis capítulo 21, versículo 1 a 12. Mãe Agar, Gênesis 16, versículo 1 a 11. Mãe Ketura, Gênesis capítulo 25, versículo 1 a 4. Entre essas 3 mulheres havia apenas mãe Sara, que era a mulher da promessa, e Deus a luz a Isaac, o filho da promessa. Este é o caso de mãe Paulina Salulu Nkanda, que mulher da promessa para papai Kisolokele, e cujos filhos também são filhos de promessas. No que diz respeito à tua definição da igreja, por não ter obedecido à recomendação dos vossos pais, a igreja conheceis turbulências em que gerarem uma dissidência. No tempo do seu pai, papá de Angenda, recusou-se a suceder seu pai, papai Simão Kimbangu, por medo de seu irmão mais velho, sua mãe e os companheiros deste último. Ele exigiu de seu pai um discutimento escrito. Da mesma forma, em 12 de abril de 1951, quando a mamã Muilo convidou o papá de Angenda para lhe entregar o bastão sagrado, este último sinalizou seu irmão mais velho, papá de Alungana Kiangani, que ficou descontente. Mas, após a explicação de mamã Muilo, papá de Alungana tinha entendido, conversou com seu irmãozinho a função que lhe foi legada por seu pai, papá Simão Kimbangu. Isto é contrário ao que vivemos hoje em dia, onde você, nós pais, não cumpriste as instruções que vocês forem dadas pelo vosso pai, dos quais
vocês envergonharem. De fato, quando o seu pai estava vivendo, não nos ouvimos dizer que ele escolhera seu filho, mas um novo para suceder o seu pai e papai Simão Kimbangu. Mas, por sua vez, tal declaração foi ouvida e continuava a ser ouvida. Tudo foi despejado à função reservada a 3 pessoas. Viu-se disputada por 26 pessoas. E o que resulta de sua declaração de 26 de agosto de 2001, segundo a qual você teria escolhido o seu irmão mais velho, papá Simão Kimbangu Kiangani, chefe espiritual, e os outros 25 seriam os chefes espirituais adjuntos com o fundamento de que todos seriam iguais espiritualmente. Foi nessa ocasião que você entregou Paulo Ngimbi, comumente chamado Papa Paulo Kisolokele, na descendência consanguínea de Papa Simão Kimbangu. O ponto de conferir o título de chefe espiritual adjunto não era vontade de Papa Fumambanda de Alungana Kiangani Salomão. Estes atos são a prova de que você não obedeceu às recomendações de seu pai. Nós, Deus, Papai Simão Kimbangu Kiangani, nós, os filhos do Baixo Rio, sabemos que se a igreja tivesse sido dividida em 2 partes, 3 igual a 1 e 26 igual a 1. E por que você, nossos papais, não tinha respeitado a instrução que Papa Fumambanda de Alungana Kiangani Salomão tinha deixado na direção da igreja? É por isso que a igreja está sendo ridicularizada. Hoje, a você, nosso Deus, Papai Simão Kimbangu Kiangani, está sendo insultado. Consequência do poder espiritual que lhe foi conferido, Papa Paulo Kisolokele tomou os fiéis kimbanguistas como reféns a ponto de não conseguirem contribuir para a construção de Nkamba, a Nova Jerusalém, e hoje está a construir um templo em Angola com dimensão maior que o de Nkamba. O que prova que não respeita as instruções de Papa de agenda contínua, seguindo as quais nenhum templo poderia igualar as dimensões de Nkamba, senão ultrapassa lá. Como diz o cântico a seguir: Nzoya Nzambi Yantilulu tutunganga wa mamonsono tutombanga i mana mo lawedi de ampoena tutambudi. É uma das provas que Papa Paulo combate o poder do chefe espiritual, Papa Simão Kimbangu Kiangani, dos nossos 3 papais, assim, com Simão Kimbangu, como tinha declarado Papa de agenda que esta criança, Paulo, estava combatendo nossas obras. No que diz respeito à
data de dia 29 de julho. Depois de sua formação na Bélgica, Papa Kisolokele não voltou mais à sua residência onde morava a mãe Chassa, Helena, por causa do erro que ela cometeu em sua ausência. Pedido de mãe Chassa Helena que tinha enviado Papa Dieudonné Ntoto Kisolokele para ir buscar Papa Kisolokele para visitá-lo, dizendo que ele estava doente. Apesar de sua recusa, mas como um pai de família acabou por coordenar com o pedido. Foi então que houve um passo em falso na entrada desta casa e caiu. Ao mesmo tempo e na mesma data, Papa de Angenda confirma que estava a caminhar de Nchela para visitar o seu irmão mais velho. Teve um acidente mortal e encunda Massango, chamada Luculo. Esta mala perseguiu até a morte. Teve como fonte o Baixo Rio e os colonos belgas. Assim, no criança do Baixo Rio nunca esquecerão esta data histórica de dia 29 de julho de 1958. Quando que aprendemos da data de dia 29 de julho de 2025, nos perguntamos se queremos reavivar ainda mais os acontecimentos de dia 29 de julho de 1958. Todos estes males passados e presentes constituem a nova ferida que acaba de reanimar a velha. Conclusão. Pai nosso Deus, no seu Filho do Baixo Rio, no que estamos aqui presentes e aqueles que estão em todo o mundo. Vamos nos prostrar diante de você, Deus Espírito Santo, Papá Simão Kimbangu Kiangani, para implorar o seu perdão por todos os maus atos passados e recentes que colocamos diante de você. Papá, está escrito na Sagrada Escritura que se uma criança pede pão ao seu pai, este último não lhe darem uma pedra. Se a criança pedir peixe, ele não lhe darem uma serpente. Mateus capítulo 7, versículo 9 a 11. Lucas capítulo 11, versículo 11. Papá Fumalongo, não temos outros pais a quais devemos nos lamentar. Se você não nos perdoar, a quem iremos pedir perdão? Tu és nosso Deus, o nosso Paraclito, o nosso Consolador e Espírito da Verdade. Pai, em 1978, você pôs fim à seca no Baixo Rio, mas hoje a terra perdeu toda a sua fertilidade. Os taros, as bananeiras, os abacaxis, os feijões, os amendões, as palmeiras de óleo, os maniocas e os anhames já não dão um bom rendimento. A vida se tornar insuportável em todo o Baixo Rio, as empresárias funcionalmente todas, por favor, devolvam os
empregado e todo a grande Baixo Rio, desde a ponte Marechal e Matadi, Boma, Moanda, Locula, Sequebanza, Ciela e em todas as localidades do Baixo Rio até o rio Chiloengo. A doença de se espalhar, os animais domésticos morrem de dia em dia por causa da peste. E a casa e escassez nas florestas. Pai, nós seus filhos do Baixo Rio, tomamos portadores da mal do outros. Por favor, restabeleça-nos pelo seu amor paternos na primeira posição que o nos predestinou desde a criação do mundo. Nosso Deus, perdoa-nos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Feito em Ancamba, 2 de junho de 2025. Merci. Ton collègue en a résumé en français. Demande de pardon des ressortissants du bas-fleuve devant notre Dieu le Saint-Esprit, Papa Simon Kimbangu Kiangani, en date du 2 juillet 2025, en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous, vos enfants ressortissants du bas-fleuve, dans la province du Congo central, en République démocratique du Congo, nous nous prosternons très respectueusement devant votre divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Dieu le Saint-Esprit, pour implorer votre pardon pour nos nombreux manquements devant vous. Il est vrai que lorsque Papa Simon Kimbangu a débuté son ministère le 6 avril 1921, le bas-fleuve aussi est entré dans les annales de l'histoire du kimbanguisme, comme le témoigne si bien le cantique ci-après. Omboka Nkamba Salaki Mingi, Omboka Boma Chela Pemboka Isusu, Baye Balandaki Ye, Bandimela Ki Te, Kasiye Asalaki Misala Yanguya. Ce qui veut dire, Papa Simon Kimbangu a réalisé beaucoup de prodiges en Kamba, à Boma, à Chela et dans plusieurs autres contrées. Ce qui prouve que Papa Simon Kimbangu prédestinait le bas-fleuve à jouer un rôle important au sein de l'Église. Nous sommes sans ignorer qu'après la condamnation de Papa Simon Kimbangu en date du 3 octobre 1921 en Banjangungu, les colons blancs ont relégué Papa Kisolokele Lukelo Charles et Mama Kinzembo à Boma, où Papa Diangenda Kuntima Joseph avait suivi quelques années plus tard. Le tout dans le but de leur laver le cerveau. Après leur scolarité, Papa Kisolokele Charles et Papa Diangenda Kuntima Joseph ont travaillé tour à tour dans l'administration coloniale belge, à Boma, à Chela, à Matadi et à Banana, Mwanda. Dans la suite, Papa Mbenza Kiangani André aussi est allé étudier à Boma, dans le bas-fleuve. Et enfin, vous-même, Papa Simon Kimbangu Kiangani, êtes allé vivre à Kindunga, toujours dans le bas-fleuve. Papa, de par votre divinité, vous savez ce que vous avez enfoui de si important dans le bas-fleuve qui a connu la première capitale de notre pays. Il est curieux de constater que Satan ait hanté les Blancs pour utiliser nos frères Yombe à combattre le ministère de Papa Simon Kimbangu. C'est pourquoi nous avons mené la vie dure à nos trois papas et à Maman Kinzembo dans le bas-fleuve jusqu'à les apitoyer au point que la misère s'est installée à l'instar de la sécheresse, les pandémies, la fermeture de toutes les entreprises et le chômage. Mais, en dépit de la demande de pardon de nos pères d'abord
en 1973 et ensuite le 31 octobre 1982 à Tchela, devant nos trois papas qu'accompagnait le grand marabout comme témoin. 9 ans s'étaient écoulés, et ce qui coïncide aux 9 ans pendant lesquels le corps de Papa Simon Kimbangu est resté dans sa tombe à Lubumbashi. De même, 9 ans depuis que Papa Kisolokele Lukelo, Daniel Charles et Papa Diangenda Kuntima Joseph ont quitté en 1992 jusqu'en 2001, au cours de laquelle Papa Dialunga Nakiangani Salomon vous a cédé la commande de l'Église. Cela montre clairement que c'est toujours vous, Papa Simon Kimbangu, qui avez passé 9 ans dans votre tombe de Lubumbashi et qui avez le pouvoir de nous pardonner. Cependant, les mauvais actes de nos ressortissants, du bas-fleuve, persistent jusqu'à ce jour, et ce, même au sein de l'Église, en convoitant votre pouvoir, en vous insultant et en instigant d'autres personnes à vous dénigrer à travers les médias, comme les radios, les télévisions et les réseaux sociaux. C'est ainsi qu'avec votre autorisation, nous voulons procéder à la lecture de quelques fautes antérieures et récentes. Le premier fait. Les Blancs ont marié Papa Kisolokele Lukelo à Maman Jeanne Wamba, surnommée Mama Zouani, fille de Papa Jean Wamba, originaire du village Kimbenza, et de Maman Laurence de Patou. Ils ont eu 2 enfants, Papa Jean Kisolokele Wamba et Papa Simon Kisolokele Kimbangu. Mais ce mariage s'était disloqué à cause de la tentative d'empoisonnement de Papa Kisolokele et Papa Diangenda Kuntima par Mama Zouani. Deuxième fait. Puisque Papa Kisolokele Lukelo était un agent de l'administration coloniale, les Blancs l'ont une fois de plus marié à Mama Tsasa Mbwela Hélène, originaire du village Wanda Kivunda dans le secteur de Lubuzi, territoire de Tchela. Ils ont eu 3 enfants. Papa Dieudonné Ntoto Kisolokele en 1952, Papa Diangenda Kisolokele José en 1955 et Maman Kiakou Kisolokele Micheline en 1957. Mais lorsque Papa Kisolokele est allé en formation en Belgique, Mama Tsasa Hélène a été abusée sexuellement lors d'une consultation médicale par le docteur Ngimbi Barthélemy de l'hôpital Mbata Pangi de Tchela et originaire du village Kayala, secteur Ngandatsundi, dans le territoire de Tchela. Elle a conçu et a donné naissance à l'enfant Paul Ngimbi, communément appelé Papa Paul Kisolokele. Dans la suite, Mama Tsasa Hélène a continué ses relations amoureuses avec le docteur Ngimbi Barthélemy, avec qui elle a eu un 2e enfant au nom de Koko Ngimbi. Papa Kisolokele Lukelo n'a pas fait de bruit autour de cette situation. Et au moment de son départ définitif à Kinshasa, en 1960, il a instruit Mama Tsasa Hélène de rester avec leurs 3 fils à Tchela, et cette dernière a accepté et respecté cette instruction. Mais après, nos pères du bas-fleuve sont allés récupérer ces 3 enfants, à savoir Papa Dieudonné Ntoto Kisolokele, Papa Diangenda Kisolokele José et Mama Kiakou Kisolokele Micheline, pour les ramener auprès de Papa Kisolokele, leur papa, à Kinshasa.
cet acte n'avait pas plu à ces derniers, qui les a aussitôt mis sous la responsabilité du révérend Pakoutoma. C'est ainsi que révérend Pakoutoma, à son tour, loua une maison pour eux sur l'avenue Boussou-Jano, dans la commune de Kalamu à Kinshasa. Et pourtant lui-même, Papa Pakou habitait à Yolo. Troisième fait. Nos pères du bas-fleuve étaient mécontents du sort réservé à Maman Zouane et Maman Tsassa Hélène et du fait que Papa Fumalongo Diangenda Kuntima avait demandé aux fidèles de construire en priorité Nkamba, le siège de l'église. C'est ce qui fut à la base du vicariat qui divisa l'église au Mayombe. C'est vrai que nos pères avaient organisé une cérémonie de demande de pardon pour ces faits à Tchéla, mais ceci vient d'être ravivé par les mauvais actes actuels. Quatrième fait. Les ressortissants du bas-fleuve ont commis plusieurs mauvais actes à l'endroit de nos trois papas, à savoir Papa Kisolokele Lokelo, Daniel Charles, Papa de Lungana Kiangani Salomon et Papa d'Angenda Kuntima Joseph, lors de leurs voyages pastoraux dans le Mayombe. C'est le fait notamment de hurler sur eux et les insulter en les qualifiant de voleurs, d'intenter à leur vie en mettant du poison dans leur nourriture ou dans leur chambre à coucher. Beaucoup d'autres actes ont été perpétrés à l'endroit de Kaka Kinzembo depuis Banana, où un mauvais rapport la traitant de folle avait été établi à son égard auprès des autorités coloniales à Boma. Elle a été ainsi transférée à l'hôpital Lazare de Boma dans le pavillon des détraqués mentaux. On lui a administré de mauvaises piqûres. Les enfants se moquaient d'elle en la lapidant et en renversant sa nourriture. Et enfin, peu avant sa mort, Papa Kisolokele, alors élève à la colonie scolaire de Boma, était parti lui rendre visite à l'hôpital. Mais il fut accueilli par un homme enchaîné qui le gifla en pleine figure jusqu'à tomber 3 fois par terre, au vu et au su de Kaka Kinzembo, qui en fut fortement affligé car elle connaissait la divinité de l'enfant Kisolokele. En 1999, lorsque Papa de Lungana Kiangani vous avez envoyé à Boma pour l'exhumation du corps de Kaka Kinzembo, beaucoup d'enfants du bas-fleuve étaient mécontents de cet acte. C'est pour cette raison qu'ils ne viennent pas nombreux participer aux festivités du 2 juillet en Kamba. De la même façon que les festivités de Mama Mouilou se déroulent en Kamba depuis son exhumation, celles de Kaka Kinzembo aussi se déroulent en Kamba pourtant. En ce qui concerne le site de Ndunzi à Mwanda, nous avons désobéi aux recommandations de Papa Fumalongo qui nous avait interdit d'y loger des hommes mariés, notamment les surveillants kimbanguistes mariés. À Tchéla, nous avions l'intention de construire un deuxième Kamba pour combattre le ministère de Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nous avions voulu transformer la maison qu'habitaient Papa Kisolokele et Maman Tsassa Hélène en lieu de prière. Mais cette maison fut miraculeusement écroulée. Toujours à Tchéla, vous avez recommandé la destruction de la chapelle construite du temps du vicariat pour construire une autre. Mais jusqu'à ce jour, votre instruction n'est pas encore respectée. À Boma, Papa Diangenda Kuntima avait recommandé la construction d'un temple en mémoire des souffrances endurées par nos papas dans le bas-fleuve. Néanmoins, cet ordre n'a pas été respecté. Il est curieux de constater que Satan ait élu domicile là-bas, à Boma, en combattant
tous les responsables de l'Église que vous y placez. Papa Mbenza Kiangani André n'était pas bien accueilli par les bamboutes de l'église de Boma lorsqu'il y est allé étudier. Il avait été logé dans le bureau de la Faki et dans la suite, ils l'ont laissé aller louer une chambre à la cité. Quant à vous, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, les bamboutes de l'église de Matadi ne vous ont pas réservé un accueil au point que vous êtes allés vivre à Kindunga. À Boma également, les bamboutas de l'église ne vous ont pas bien accueillis lors de votre premier voyage pastoral. La liste est longue. Nous nous posons la question de savoir si c'est pour cette raison que vous n'êtes plus jamais parti au bas fleuve. Papa, notre Dieu, veuillez nous pardonner. Cinquième fait. En ce qui concerne le président Kasavubu. 1. Le regret de Papa Fumanlongo, Papa Dengenda Kuntima, sur le retard occasionné par le président Kasavubu pour n'avoir pas respecté les consignes lui données par nos papas sur le choix de l'Église qui devrait accompagner le gouvernement à l'extension de notre pays à l'indépendance. En effet, à cette question, il a préféré présenter une autre Église au lieu de l'Église kimbanguiste. C'est ainsi que Papa Fumanlongo lui dira que pour avoir fait cela, nos souffrances s'accroîtront et l'accomplissement de notre promesse connaîtra du retard. 2. Le 6 avril 1961, nos papas avaient tout fait pour construire à la hâte la résidence de Monkoto ici en Kamba pour l'accueil du président Kasavubu qui devrait venir pour la pose de la première pierre de la construction du temple. Mais il a refusé de venir et s'est fait représenter par le gouverneur du Congo central, M. Mwanda Vital. Le second regret de nos papas en 1963 était de constater que le président Kasavubu, qui avait accepté d'aller prier dans notre paroisse de Kimbantseke, n'était plus parti sous l'influence de son épouse parce que pour elle, en sa qualité de président de la République, il était indigne pour lui d'aller prier dans une chapelle en rameau. Un autre regret de nos papas, de constater que pendant le règne du président Kasavubu, Papa Kisolokele était relevé de son poste de ministre sans raison valable. Sixième fait. En ce qui concerne Papa Paul Ngimbi, communément appelé Papa Paul Kisolokele. Nous, les enfants du bas-fleuve, savons bien que Papa Paul est fils de Maman Tsasambouela Hélène et du docteur Ngimbi Barthélemy de Tchela. Il n'est pas fils biologique de Papa Kisolokele Lukelo Daniel Charles. À ce titre, il ne peut pas exercer une fonction de spirituala au sein de l'église kimbanguiste. Comme l'a si bien dit leur oncle maternel, Papa Tumu Mabiala, le pouvoir spirituel appartient aux enfants nés de 3 mamans originaires d'Nkamba et non ceux du bas-fleuve. Les mamans d'Nkamba sont celles de la promesse, à savoir Maman Tchalulu Akanda Pauline, Maman Vete Loemba Bibi et Maman Kiwasisilwa Kisika Marie. À l'instar de l'histoire biblique, Abraham avait eu des enfants avec 3 femmes, dont Maman Sarah, voir Genèse chapitre 7, verset 15 à 19, Genèse
21, versets 1 à 12. Deuxième femme, Maman Agar, lire dans Genèse 16, 1 à 11. Et troisièmement, Maman Ketura, lire dans Genèse 25, 1 à 4. Parmi ces trois femmes, il n'y avait que Maman Sarah, qui était la femme de la promesse et qui donna naissance à Isaac, le fils de la promesse. Tel est le cas de Maman Pauline Ntsalulu Akanda, qui est femme de promesse pour Papa Kisolokele Lukelo, et dont les enfants sont aussi fils de la promesse. En ce qui concerne la division actuelle de notre Église, pour n'avoir pas obéi à la recommandation de vos pères, l'Église connaît des turbulences qui ont engendré une dissidence. Du temps de vos pères, Papa Dangenda avait refusé de succéder à son père, Papa Simon Kimbangu, par crainte de ses grands frères, de sa maman et des compagnons de ces derniers. D'ailleurs, il a exigé à son père un document écrit. De même, le 12 avril 1959, lorsque Maman Mouilou invita Papa Dangenda pour lui remettre le bâton sacré, ce dernier signala son grand frère Papa Dialungana Kangani, qui en fut mécontent. Mais après explication de Maman Mouilou, Papa Dialungana avait compris et a convaincu son petit frère à accepter la fonction lui léguée par son père, Papa Simon Kimbangu. Ceci est contraire à ce que nous vivons aujourd'hui, où vous, nos papas, vous ne respectez pas les instructions vous laissées par vos pères, dont vous faites la honte. En effet, du vivant de vos papas, nous ne les avions pas entendus déclarer que c'est eux qui ont choisi leur cadet pour succéder à leur père, Papa Simon Kimbangu. Mais à votre tour, une telle déclaration s'est fait entendre et continue à se faire entendre. C'est là que tout a été gâché. La fonction réservée à 3 personnes s'est vue disputée par 26 personnes. C'est ce qui ressort de votre déclaration du 26 août 2001, selon laquelle vous auriez choisi votre grand frère Papa Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel, et que les 25 autres seraient des chefs spirituels adjoints, au motif que vous seriez tous égaux spirituellement. C'est à cette occasion que vous aviez intégré Papa Paul Ngimbi, communément appelé Papa Paul Kisolokele, dans la descendance consanguine de Papa Simon Kimbangu, au point de lui conférer le titre de chef spirituel adjoint, alors que telle n'était pas la volonté de Papa Fumambanja, Papa Dialungana Kiangani Salomon. Ces actes sont la preuve que vous n'avez pas obéi aux recommandations de vos pères. Notre Dieu, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nous, les enfants du bas-fleuve, savons si bien que si l'Église s'était divisée en 2 parties, 3 égale 1 et 26 égale 1, c'est parce que vous, nos papas, n'avez pas accepté et respecté l'instruction que Papa Fumambanja Dialungana Kiangani Salomon vous avez laissée sur la direction de l'Église. C'est pourquoi l'Église fait l'objet de railleries aujourd'hui, et vous-même, notre Dieu, Papa Simon Kimbangu, êtes insulté. Suite au pouvoir spirituel lui conféré, Papa Paul Ngimbi a pris les fidèles kimbanguistes en otage, au point qu'ils n'arrivent pas à contribuer à la construction d'un Kamba Nouvelle-Jérusalem. Et aujourd'hui, il est en train de construire un temple en Angola aux dimensions plus grandes que celui d'un Kamba. Ce qui prouve à suffisance qu'il ne respecte pas les instructions de Papa Diangenda Kuntima, selon lesquelles
aucun temple ne pouvait égaler les dimensions de celui d'Enkamba, sinon les dépasser, comme le dit le cantique ci-après. Njoanzambi, yansilulu tutunga wa, mamonsono, tutombanga imenamo. C'est une des preuves que Papa Paul Ngimbi combat le pouvoir du chef spirituel Papa Simon Kimbangu Kiangani, de nos trois papas, ainsi que la mission de Papa Simon Kimbangu, comme l'avait déclaré Papa Diangenda, que cet enfant Paul était en train de combattre notre œuvre. En ce qui concerne la date du 29 juillet, après sa formation en Belgique, Papa Kisolokele n'est plus rentré dans la résidence où habitait Mama Tchassa Hélène, à cause du forfait qu'elle avait commis à son absence. Cependant, à la demande de Mama Tchassa Hélène, qui avait envoyé Papa Dieudonné Ntoto Kisolokele d'aller prendre Papa Kisolokele pour aller lui rendre visite, soi-disant qu'elle était malade, malgré son refus, mais en tant que père de famille, il finit par accéder à la demande. C'est alors qu'il fit un faux pas à l'entrée de cette maison et tomba. Au même moment et à la même date, Papa Diangenda Kuntima, qui se rendait à Tchela pour visiter son grand frère, connut un accident mortel à Kundamasangu, dit Lukulu. Ce mal le poursuivit jusqu'à la mort et cela eut comme source le bas-fleuve et le colon belge. Ainsi, nous les enfants du bas-fleuve, n'oublierons jamais cette date historique du 29 juillet 1958. Quant à ce que nous apprenons de la date du 29 juillet 2025, nous nous posons la question de savoir si nous voulons raviver les événements du 29 juillet 1958. Tous ces méfaits antérieurs et actuels constituent la nouvelle plaie qui vient ranimer la vieille. En conclusion, Papa, notre Dieu, nous, vos enfants du bas-fleuve, nous qui sommes présents ici, et ceux qui sont partout à travers le monde, venons nous prosterner devant vous, Dieu le Saint-Esprit, Papa Simon Kimbangu Kiangani, pour implorer votre pardon pour tous les mauvais actes posés, passés et récents que nous avons posés devant vous. Papa, il est écrit dans les Saintes Écritures que si un enfant demande du pain à son père, ce dernier ne lui donnera pas une pierre. Si l'enfant demande du poisson, il ne lui donnera pas un serpent. Voir dans Matthieu chapitre 7, du 9e au 11e verset, Luc 11, verset 11. Papa Poumalongo, nous n'avons pas un autre Père auprès de qui nous devons aller nous lamenter. Si vous ne nous pardonnez pas, auprès de qui irons-nous encore demander pardon? C'est bien vous, notre Dieu, notre Paraclet, notre Consolateur, l'Esprit de vérité. Papa, en 1978, vous avez mis fin à la sécheresse au bas-fleuve. Mais aujourd'hui, la terre du bas-fleuve a perdu toute sa fertilité. Les tarots, les bananiers, les ananas, les haricots, les arachides, les palmiers à huile, les maniocs, les ignames, etc. ne donnent plus un bon rendement. La vie devient intenable dans le bas-fleuve. Les compagnies ont fermé. Veuillez nous restituer les emplois dans tout le grand bas-fleuve, depuis le pont Maréchal à Matadi, Boma, Mwanda, Lukula, Sekebanja, Tchela et dans toutes les localités du bas-fleuve
jusqu'au fleuve Chilwangu. Les maladies sévissent, les animaux domestiques crèvent du jour au jour à cause de la peste et les gibiers se font rares dans les forêts. Papa, nous, vos enfants du bas fleuve, sommes devenus des porteurs des mallettes des autres. Veuillez nous rétablir par votre amour paternel dans la première position dont vous nous avez prédestinés depuis la création du monde. Notre Dieu, veuillez nous pardonner, veuillez nous pardonner, veuillez nous pardonner au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santu limemia tosengi limemia biso banso boyeko accompagner biso tozala na limemia liboso ya banzambe na biso likambo oyo ezali monene pe ya pasi tosilisi première partie ya bolimbisi sasa yipi tozali kokota na bolimbisi ya bana ya Angola Poete tata wana akenda kovanda kuna na Angola oaza kotungisa lingomba tosengi limemia tozala kimia yango wana tokoti sikawa Reverend Matondo aya liboso poete atangela biso liloba ya bana ya Angola simana ye papa président délégué du collège akotanga na portugais poete bana ya Angola bayoka papa Panzo Miguel akopesa commentaire to landa biso basu na kombo tata mwana pe tata molimo santu ba tata pe ba mama soki tokamati maloba na tina ete esila kolobama Angola zali mutu RDC libumu Congo Brazzaville makolo toteyami mingi epa ya banzambe na biso na 2011 nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani kuna na tadi atalisaki biso mabomba ya minene makambo oyo esalamaki kala kuna na babele ya kala epai nimero de na batu nyonso basalaki mobulu balingaki ete babundisa tata nzambe balakisa pe bango bakasi na bango tango banzambe bakitaki bapanzaki bango nyonso nkota ezalaka kamoko kasi uta tango wana bankota ekoti na mokili ekoti yikiki desordre ekoti koyoka ezali lisusu te manso wana mautaki kuna na Angola nzambe na biso atalisi biso ete tango topanzanaki bana yambo bakimaki ezali nde bana na biso ya ba fleuve bayombe tina ekoloba makate bayombokaki tango makambo ezali komonana bakoko na biso baloba ete soki mwana teli suki foti bakopesaka na bakolo batata ezali nde biso na Angola me biso moko batata tango totale mitu na biso basuki nyonso pe ezali mutane siko tokopesa foti na nani yango na tolobi makambo oyo bana na biso baye kolelela bana ya yambo bazali bana mibale misatu ye nzambe ka mutu ayebi akulaki biso mabomba minyonso wana biso betika tolata likambo ngo poete mutu oyo azali kotungisa lingomba biso bana Angola toye kozwa ye tosepeli na ye tomemi ye kuna na Angola tala ngambo munene emimi biso awa tosengela ngo bolimbisi batata pe ba mama ndenge tozali awa tozali na nzambe tata Simon Kimbangu Kiangani kuna na Angola ntinulukeni abimilaki kuna tangu Congo dia ntotele bandi nimilukeni ayeko bimisa mabota misatu ya minene o babengi ntsaku babengi nzinga babengi mpanzu na bakla misatu wana nde bokonzi nyonso nzambe ayaki nango ezaki na kati c'est-à-dire que kinzambi
Kimazai et Kimayala. C'est-à-dire pouvoir spirituel, pouvoir scientifique na pouvoir politique. Mabota misatu wana nde basimba kiango. Bonzambe ezalaki kana libota moko. Na libota moko wana nde nzambe akobima. Tina boyoka kaete nzinga nkuu ayekobima kuna na kati. Ba mama nkipafita bakobima. Pe ba clan nyonso ebimaki na kati ko toyoka kaete. Ye oyo tovandi na ye mfuma ngoyo. Clan ngoyo ebimaki kuna na ebele ba clan ezalaka ba 400 na libota ya tata Ntsako. Mama Kimpavita ko bima na Kimbangu na sima mokongo na ye. Ba ko tumba mama Kimpavita le 2 juillet 1706 kuna na territoire ya Kwimba, province ya Zaire na Mbanza Congo, na montani ya Serra de Kanda. Kimbangu yeo tolandela awa na mongo ankamba Nouvelle Jérusalem. Bakoko na biso Angola bamona kampasi kino tangoyo. Bakobeta kama kolo Kimbele tie pa eboy. Kala mingi kutute bata Kimbele ba longo awa toyoki ba kusala aksida na nzela. Pona nini bayaka na makolo bamona kapasi. Batata ba mama yambo tokota na lecture makambo tozali ko rappeler moi makamike mike. Mikoleleki awa tata moli musante papa Simoke Magangani atuni biso makambo le 29 juillet bazolo bila makambo 29 juillet akamwe na makambo bazali ko yoka bande ko na biso batata na biso o bakenda ba annoncer ke baya tata moli musante alobi na biso biso totosaki ba papa na biso bango soki batosaki ba papa tokotala makambo ngo tokoyeba kaka elingi loba ete makambo le 9 juillet ye ayebi yango te batata ba mama sikoyo biso tovandi na ye tebi makambo tokanga minoko te tozana likambo koloba lobi tolandaki bandeko ya Zunga liloba bazwaki na tango tozali koloba bazali ko fingama bazali menacer makambo ndenge na ndenge ezali ko sopana kasi nyonso wana tokoki kolanda ngo te puisque biso tovandi na Nzambe devoir na biso ya ko supporter to mema mukumba oyo tina suka atako tuliwa ikuti na biso na yango ekosana ngo pelikambo te puisque ezali mukumba Nzambe apesi biso batata bana bangola balobi boye na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo na mokolo monene mwa lelo mwa le 2 juillet 2025 oyo tozali kokanisa bolongi ya mama Kinzembo oyo atikaki mokili oyo na le 2 juillet 1929 na engomba ya Boma kuna na Bas-Fleuve na province ya Congo Central biso bana na yo ya Angola na kati ya lisanga oyo yo moko Nzambe obongiselaki biso ebengami comité mixte Angola Bas-Fleuve toye kosenga bolimbisi kufuka manasi ya makolo na yo ya solo papa na mobu ya 2011 osangi bana na yo ya Angola na ba oyo ya Bas-Fleuve kuna na Tadi otalisaki bango mabombami ya maye ya Masalemaka na tango ya Nimrod kuna na Mbanza Congo epai wapi ezalaka babele ya kala papa Nimrod abanda kosala ndako mwela ya Tchatembe na yo Nzambe œuvre matérielle lelo toyoki sango ete kuna na Angola oyo ezali kobundisa yo ye patongi ndako munene alingi pe aleka oyo ya nkamba nyonso wana etalisi lolendo ya Nimrod epai wapi kuna kaka na Angola ezali pamba te kuna mokitani ya nkoko Noe na kombo ya Nimrod na bato na ye bazangaki kotosa Nzambe mokeli pe na lolendo nyonso bazwaki likanisi mabe ya kotonga ndako molai koleka emata kino na likolo ya mapata po batalisa makasi na bango likambo wana esepesaki yo Nzambe te bango misato bakitaki onse na kanda pe bapanzaki bango banso
baminoko ya ndenge na ndenge botamaki kati na bango koyoka na ezalaki lisusu te eteni na eteni ya batu bazwaki nzela na bango pe bakimaki babele ya kala pe biloko ya ndenge na ndenge eyaki kobotama na kopanzana wana kuna na mbanza Kongo epai touta biso banso batu ya yambo to bana ya yambo oyo bakimaki pe bamikabolaki ezalaki nde bayombe bana misusu balandaki pe bapanzana na mokili mobimba epai bakenda na mikumba ya mabe oyo epesaka yo nzambe mokili kanda ndakisa bondoki lolendo lokuta koinana pe bongo na bongo bomengo pe mayele nyonso opesaka bango etikala libela kuna na babele ya kala mbanza Kongo na koluka kosangisa mabota manso ndenge ezalaka na ebandeli tata Kisimo Kimbangu tata Molimo Santu pe na kati na ye banzambe misato bakitaki onse mosakoli ya elenge mwasi na kombo ya mama Ntimba Kimpavita Dona Beatrice ayaki kosakola boye ya papa Kisimo Kimbangu kuna na Angola na mbanza Kongo biso moko bayindo tokabaki ye epame mindele batumbaki mama Kimpavita na moto na mwana na ye Kimbangu na mokongo boye ya papa Kisimo Kimbangu Molimo Santu awana nkamba Yelusalemi ya sika pe kati na ye banzambe misato papa Kisolokele Lokelo Daniel Charles papa de Lungana Kiangani Salomon pe papa de Ngena Kuntima Joseph ezali boye ya bokonzi ya nzambe epa ya luposo ebwakama moto ya liboso moto mwindo batata na biso babongisaki manso ndenge kaka bokonzi ya bonzambe ezalaki kopesama epa ya mwana oyo ya elembo oyo aponama batata batikaki biso bana etikete kati na bana na bango tata Molimo Santu amizalelaka yende papa Kisimo Kimbangu Kiangani mokonzi ya bule pe mokonzi ya lingomba oyo azali kotambusa biso lelo ya solo bana bazali mingi oyo batata na biso batikelaki biso kasi nzambe akozalaka kaka bobele moko na bonzambe na bango bapapa bango misato bayebisaki biso ete biso banso tozali bana na bango basusu baboti na nzoto basusu na molimo kasi kati na biso banso bapapa babokolaki pe bana oyo bango babotaki na mosuni te po ete biso banso tozala basali na elanga ya tata Molimo Santu na yango kati na biso basali basusu balingaki komilatisa elamba oyo ya bango te na tina ya koluka bokonzi koluka kozala na mutu ya lingomba nzoka nde elongobani bongo te lolenge ekomama na mukanda ya Masese Proverbe na mukapu ya 12 na libwa nzela ya 12 na moko eloba boye mosali oyo bakubokolaka na kolengela ye lokola ya koleka uta bomwana na ye suka na yango akokanisa ete yepe azali mwana baboti makambo tomoni na tina ya Paul Ngimbi Libuya yango wana elingi koloba ete na bonkoko na biso mwana oyo babokoli na bato mosusu ebongi te babungisa to babomba nzela na ye ya kobotama ekolo pe luvila na ye tribu e clan pe kolakisa ye baboti na ye ya sikisiki po alinga bango atosa bango ata kutu bakufa po histoire lusansu to bonkoko ya mutu ekoki kobungisama te po ete kati na mutu molimo ya bonkoko ekosalaka lolenge pe nzela ya makila ekosalaka lelo oyo biso bana na yo ya Angola kati na komite mixte Angola ba fleuve toye kufukama liboso na yo nzambe na biso pona kotalisa ete biso kuna na Angola tozali batata na likambo oyo bana na yo ya ba fleuve baye kosengela bolimbisi biso pe toyaki kotia yango moto pe ekotisi yiki na kati na lingomba uta mobu ya 2002 na ndenge nini papa Paul Ngimbi Kisolokele akota na mokili ya Angola uta mobu ya 1997
na ndenge na ye moko. Ba témoignage nyonso ya bokoti na ye eyebani pe elobama awa. Na mibu elandaki 1998 to 1999 bambuta ya Angola na kozanga kososola pe na makanisi na ya bango ya mabe bayaki kokumisa Papa Paul Ngimbi epai ya Papa Mfumu Mbanza, Papa Dialungana Kiangani Salomo, mokonzi ya Bule pe mokonzi ya Lingomba na tango wana. Bambuta basengaka yete Papa Paul akende kozala na bango na Angola. Papa Dialungana Kiangani Salomo asalelaki bango posa na bango utatango wana Lingomba Kimbangiste efongolaki bokabwani na ndenge ete esalaki lisusu kutambwisa na Papa Dialungana te. Po Papa Paul amikomisaki mokonzi ya Lingomba abotolaki pouvoir nyonso na maboko ya bambuta. Emonanaki ete makambo ya vikaria oyo bana ya ba fleuve bamemela ngambo biso na Angola pe toyambaki yango na kotikela Papa Paul asala ndenge alingi. Tangu bambuta bayaki kososola ezalaki deja trop tard. Misisa ya mabe ekotaki makasi na mitu ya bandimi ebele. Na octobre 2002 sima ya assemblée générale extraordinaire lukutakanu monene kaka ye Papa Paul Ngimbi azongila na lombango na Angola atikali atakolaka yo te tata Molimo Santu akendeki pona koboyisa mikanu to ba resolution oyo ekangamaki na ntina ya kobongisa Lingomba. Soki likambo ya kobotama ya Papa Paul ebimaki ezali ba témoin ya mbotama na ye bazwaki courage ya koloba na ntina ete Lingomba akoya na etumba ya mwana na elaka pe na mwana na ya kobotama te. Awa Papa Paul Ngimbi alingi kotosa yo te Molimo Santu Papa Simoki Kiangani pe alingi kondima bonzambe na yo te na ndenge amivandisa libela na Angola bana ya Angola baye kokidisa mukumba wana na se ya makolo na yo po ete mbeba wana batata pe bankoko na biso basalaki otangela biso yango te papa. Na 2008 na centre d'accueil Kimbangis na Kinshasa olobaka na bangole boye likambo ya Angola botalela ngai atakutu bazongiseli biso lopango ya golf mutu akota na yinu kuna te po makambo ezali kuna bino boyebi yango te. Tata Nzambe na biso epai mayele na biso esuki ntina na yango to ye na mukuse kosenga kaka bolimbisi na bambeba nyonso esalamaki na bokoti ya Paul Ngimbi kisolokele na mokili Angola. Limbisa bango bakenda pe limbisa biso tozali na bomoi. Bosenga na biso bana kokisela biso kaka mokano pe bilaka na yo. Ozonga na Kongo dia ntoti la epai wapi mubulu nyonso ezali na mokili ebandelaki. Kimia ya suka epesa mela bana na yo banso bazali kotosa yo. Pona koteya bango papa iloba ya suka ezali boye. Tangu na utaki na Angola na 2005 pa otinda inga na zongi otuna inga masolo makamoni na zoyoka kuna basoda soki ba bandi ba tigre balinga ya kota aba ya kupanza nkamba na loba kono papa ngapi na zoyoka makelela modela ndengwana oloba kinanga boy mbese bezi kwa u kukuba kuza mowani baya na bango bakoya kukutango awo na tali si bandeko ya 26 ubazali ko ganga ite baya ko forcer ko kutana nkamba bayebi yote papa bayebi yote oloba nanga sebezi kwawo kukuba kuza mowani mboka oyo bakotango na brutalité te na kanda te na nkote na kokanela batu te to silisi na komba tata ya mwana petata Molimo Santu. Amen. Tutanga na português. Pedido de perdão em nome dos nossos irmãos e filhos do Baixo Rio, que é o Bafleve, pelos acontecimentos relacionados ao nascimento do filho adotivo do nosso Deus, Papá Daniel Charles Kisoloquero Luquero, sob o nome de Papá Paulo Kisoloquero de Buia, e sua entrada em Angola motivada por um pedido equivocado dos dirigentes do colégio na época. Em nome do Pai, Filho e Espírito Santo.
Neste dia memorável, 2 de julho de 2025, data em que recordamos a rendição da alma da Mamã Kinzembo, ocorrido a 2 de julho de 1929 na cidade de Boma, província do Congo Central, Baixo Rio, nos seus filhos de Angola, reunidos sob orientação divina no seio do Comitê Misto de Angola e Baixo Rio, vimos com espírito de humildade e reconciliação apresentar este pedido solene. Em 2011, o Senhor nosso Deus, Papa Simão Kimbangu Kyangani, reuniu os seus filhos de Angola e do Baixo Rio na localidade de Itaí, onde revelou verdades espirituais e históricas sobre os nossos antepassados. Entre essas revelações, fomos levados a compreender os eventos que passaram em Baza Congo, onde Nimrod, gênero da patriarca Noé, e os seus seguidores usaram desafiar o Criador ao tentar construir uma torre que tocasse aos céus, a Torre de Babel. Este ato provocou a ira de Deus. Os três santos desceram à terra, confundiram as línguas e os povos foram dispersos, cada um com a sua fala, espalhando-se por diversas terras. Com esta divisão em Baza Congo, a localidade de onde todos vieram, a primeira tribo a se separar foi dos Bayombe. Outras tribos também se dispersaram, estabelecendo-se em várias partes do mundo, carregando consigo os pecados que motivaram a separação divina: feitiçaria, orgulho, mentira, desamor ao próximo, entre outros. A sabedoria e as bênçãos dadas por Deus permaneceram em Baza Congo. Com o propósito de restaurar a unidade e a santidade entre os povos, foi enviada a Mamã Nsimba Kipavita Dona Beatriz, anunciando a vinda do Papa Simão Kimbangu, Deus Espírito Santo. Fomos nós, os próprios negros, que entregamos às mãos dos colonizadores brancos, permitindo que imolassem Mamã Kipavita nas chamas. Entretanto, reconhecemos que no seio da igreja surgiram ambições humanas. Alguns desejaram assumir lugar que não lhe pertencia, confundindo a função espiritual com o poder terreno. Como diz a Escritura Sagrada em Provérbio, capítulo 29, versículo 21. Quando alguém cria delicadamente o seu servo desde a mocidade, por fim ele quererá ser o seu filho. Isto quer dizer que, segundo a nossa ancestralidade, o filho que foi criado por outras pessoas não deve jamais enterrar ou ocultar para sempre a sua progenitora. É importante que ele saiba de onde veio, para que possa orá-la, mesmo que ele já tenha partido. A origem histórica de cada um não pode ser mudada, pois dentro de cada pessoa o espírito dos ancestrais permanece vivo, assim como as veias capilares têm um ponto de origem. Assim, nós, filhos de Angola, ajoelhamos-nos carnalmente e espiritualmente diante de ti, Papa Simão Kimbangu Kyangani, e declaramos: reconhecemos que também contribuímos para os conflitos no seio da igreja, nomeadamente com a entrada e atuação de Papa Paulo Kisolo de Buia em Angola em 1997 e 1999. Sacerdotes do Colégio de Angola, por falta de discernimento, influência erradas, pediram sua colaboração junto à igreja em Angola durante o período da liderança espiritual de Papa Dialungana Kyangani Salomão.
A partir daí, iniciou-se uma profunda divisão dentro da igreja, com o Papa Paulo autoproclamando-se chefe espiritual e esvaziando a autoridade do colégio. Desobediência às decisões da Assembleia Geral Extraordinária de outubro de 2002 agravou ainda mais a situação. Parece-nos que os problemas da igreja vicarias, nos quais os filhos do Baixo Rio, que é o Baflev, tiveram o azar de se envolver, também nos afetaram em Angola, ao permitirmos que o Papa Paulo concretizasse as suas vontades. Quando os sacerdotes angolanos vieram apresentar o relatório à cidade santa sobre o seu comportamento, já era tarde demais, pois os maus ensinamentos já estavam enraizados em muitos cristãos. Entendemos a gravidade deste episódio. Viemos hoje pedir perdão com sinceridade de espírito, conscientes de que o erro foi cometido em nosso território. Faltou vigilância e discernimento espiritual. A divisão que assolou a igreja nasceu também na nossa negligência. Recordamos com temor as palavras que não foram dirigidas em 2008 por ti, Papa Simão Kimbangu Kiangani, no Centro de Acolhimento Kimbanguista de Kinshasa, ao dizendo: os problemas de Angola deixem nas minhas mãos. Ainda que nos devolvam o Centro de Acolhimento do Golfo 2, nenhum cristão não se deverá entrar. Por quê? Vocês não sabem as coisas que estão lá. Nosso Deus, a nossa inteligência chegou ao limite. Por esta razão, viemos diante de ti pedir humildemente que nos perdoe pelos acontecimentos ligados à entrada de Paulo Kisoloquele em nosso país, Angola. Perdoa-nos, nosso Deus, perdoa os que partiram, perdoa os que ainda vivemos, que a tua misericórdia se manifeste mais uma vez sobre Angola. Concretiza tuas promessas, cumpre os teus desígnios e leva-nos de volta a Congo de Antótila, onde toda a turbulência mundial começou, para que a paz e a unidade se restabeleçam entre os teus filhos fiéis. Assim terminamos este pedido em nome do Pai, Filho e do Espírito Santo. Amém. Tokolanda commentaire na Papa Panzo Miguel, secrétaire général adjoint ya comité mixte Angola Bas-Fleuve. Tata Simukimagangani mwana nzinga fumangoyo tekula senga Tata Simukimagangani mwana nzinga mfumangoyo tekula senga Tata Simukimagangani mwana nzinga fumangoyo tekula senga telama wayanda lonkangu Angola ilele fa malumako Nyombe lele fa malumako Muntu vangulu mumbanza nkamba Yerusalemi Adamu ye Eva Adamu ye Eva basumukini belititi la sumuku Angola Munambanza Kongo Babutidi kaye ya Abel Abel vombele mpangandi Akaye vondele mpangandi Abel Masumo mayelele munambanza Kongo Tala tezo twekina Mwana nzinga Mfumangoyo Tekulwa senga Kwewena Kafina wankakaku Zinga wayala Zinga wayala Zinga wayala Papa Mvita yinta maitukiti Beto mbangiza mona meso Katelenge papa mfambanza Fukaya sono konwako
kazi ya mona yelu selemi ya niveau mana to wa mana to mona ituna samuna kwanza papa welu dilu kya bana bayombe welu dilu kya beto masema kukunsi yangola kwa benu kaka tutatitila mvutu kudilu nima. Mon ami 1989 ou 5 mois tout au milieu de Zaya papa fuma longo papa dangenda kuntima wenda kuna ngombe kinchoka mkwena tala papa nkudundu bayenda ye papa défunt général mambo Mobitisi Vai moto